mbote du subande ko balandi to ko mwapi e sengoze anga ko mona bino baso ndenge bolandaka mingi magazine to komi wapi to pesi ni so mbote place bozali na ba moko ndembo kamso kende liboso na bolingo doto ko kende liboso tozo net ba sénégalais tozo la net ba ndeko so ba indien tozo la net ba west africain ba na Kinshasa wa ba chinois ba zo yawo e bango so ya na mbongo ba bongo ngandenge ni Congo il faut changer ba congolais bande ko nga lelo to ko solo masolini lelo to zo yambela bino prince la grand kiv ndeko na biso liki fikir moulef hein to zo yambe en direct ya fidélité aux États-Unis to ko yamba to solo la masolini to ko solo masola mboka maso ba yi Congo po bino a bo ko la te bo ko betera masolo nga koto Martin Fayulu nga koto Félix Tshisekedi bolo kasko ba ko solo na ye eza na général moko ya FARDC akufaki na kuna na Minembwe kombo na esema uruguru ya FARDC e FARDC tokosola masolo akufaki pour nini babomaki ye tondenge nini tokosola pe masolo en sécurité to kuna na Minembwe tokosola pe masolo ya ba territoire oyo ya ba fulero ya ba bembe na ba vira nini exactement zoleka kuna tokosola mona mboka liki fikiri ba jeu politique nyosu e ko lekala mboka biso Congo surtout makambo etali station sécuritaire ya est du pays ya mboka biso Congo to ya mbe président liki fikiri mulef bona la boke binyosu ndeko mettre liki fikiri oui ndeko Didier oui na leibo mettre liki fikiri na ngai ba tozo benga yo en direct ya wapi et puis on se yo mo se présenter baye bakene za yo vraiment prince ya grand Kivu ya solo donc ngai ndenge oyebi to sala ba émission ebele ko banda bata ndeko Eliazer donc mutu nyonso ya sala ka politique na Congo penza ayebi ngai nazali d'abord avocat international ya droit de l'homme nazali basé awa na Philadelphie donc nazalaka mingi New York nazalaka mingi Washington c'est ça et puis donc nazali mwana mboka depuis kobota bananga et puis na kokota awa na tangi awa tout ça mais ndenge oyebi nga nazalaka très active na kati ya politique ya mboka en même temps na ba chef coutumier pe ba intronisaki ngai neti prince national en tout cas wana introduction nanga muke pona bande ko nanga oyo ba yebinga te mais mutu nyonso ya landaka media ya solo ayebi ngai OK to yeba yo kuna na mikile États-Unis oza précisément mboka nini ngai nazali précisément na état ya Pennsylvania donc Pennsylvania ezali état pembeni kaka ya New York ezali pe musika te na Washington nazali précisément na ville tobengaka Philadelphie pe ezali katikati ya New York na Washington oui osalaka musala nini kuna meteliki awa nga nazali avocat je représente Batu d'ailleurs nazali avocat ya ndeko Eliazer awa na États-Unis OK meteliki fikiri to kotisko na baye émission na biso meteliki fikiri kolala kolamuka toyoki kuna na est du pays général munene ya FRDC akei akufi na Minembwe kuna mana Kinshasa awa silence radio nini ekoleka exactement kuna na Minembwe ndeko nanga Didier makambo ezoleka kuna na Minembwe ezo pesangai eza mawa ezali mawa ebele parce que tozali on dirait na Kivu kuna tozali on dirait tozali na kati ya mboka mosusu séparé na Kinshasa ezali na ngomboka mosusu Kivu eza na ngomboka mosusu parce que ce n'est pas possible général munene neti sema urungure akoki kokufa et puis Kinshasa kimia radio oyebi ça fait déjà longtemps ça fait vraiment longtemps oyo ba insécurité ezali kuna ya kosakana te sikoyo kokufa ya général oyo il faut bato baye bananingi ko cleftir bato ke
général oyo azali d'origine rwandaise soki omoni ye moko omoni ke azali munyarwanda mais azalaka congolais sikoyo akufi babumie ba mai babumie parce que azalaki konyokola ba mai moyen te azalaki konyokola ba groupe armé moyen te sikoyo ba mai baye babumie na ba sécurité na ye babumi batu ebele bakufi mais Kinshasa ata mutu moko azoloba te akufaki ezalaki vers le 12 septembre enterrement na ezalaki le 16 septembre ozomona pona nini nga nazo comprendre te pona nini Kinshasa ezoloba te parce que banyarwanda bazalaka boye soki moko na bango akufi surtout soki azali au gradé bako changer ye bako pesa biso général mususu parce que oyo kaka za na elongineti ya ye oyo za na ta na formation militaire te et puis ako continuer na msala wana ça se fait ezali makambo zo koleka couramment donc soki Kinshasa bayebi yango te il faut bayeba parce que ngai na koyebisa olukuta te na sololaka na bato oyo ba groupe armé ya munene bato bakonzi ya ba groupe armé bango tunga na sololaka na bango ezala ba nani na koloba bakombo na bango te awa mais loba kombo ya ba groupe armé bakonzi na bango nga na yebi bango babengaka nga na bengaka bango et puis ngai nazali parmi mutu na yebisaka bango botia manduki bozala kimia bosala boye eza bien te bosala boye ozo comprendre ngande kodiki mais nazo kamwa ke mutu munene général ya munene ya kufi donc génocide ezoko se préparer et puis mutu moko te azoloba ok donc yeba akufi azaki côté ya peuple koluka souveraineté ya ba congolais te bande koluka intérêt ya mboka na bango Rwanda vérité exacte bakokozala na kati ya ba réunion ya biso bakosala neti baza na biso mais en réalité baza na biso te ezali makambo il faut batalela yango parce que mingi kuna bakonzi ebele ezali ya ngambo mususu il faut pas que quelqu'un akosa yo akoyebisa yo certainement il y a certains congolais mais ba congolais ya solo ba congolais ya solo bakangi bango na buloko mingi lelo tozana na koko pesa yo liste oyo koya kolobela liste ya ba colonel ya ba congolais ba fulero na ba bembe o bazana kati ya buloko lelo bazali ebele bakangi bango kaka parce que baza ba congolais ba officier ebele ya armée bazali ya ngambo mususu Rwanda eza lukuta te mutu akosa yo te ok meta liki fiki na yo beloko moko boye na ba territoire ya ba fulero ya ba bembe na ba vira nini elekra kuna exactement ti lelo oyo est-ce que minembwe eza kaka na maboko na biso te eza na maboko ba paya awa ba territoire wana il faut d'abord na éclaircir bande kona biso bavanda kana kine na banda kuna nanganyo so bazaka libanda to vanda na banyarwanda wana depuis kala même ko banda avant Mobutu to dai ko vanda na bango il faut bato bayeba ngai place na Butamaki na territoire na territoire ya nani ya na territoire ya Uvira précisément na plaine de la Ruzizi place ngana Butamaki moto oyo asalaki ngai apesaki mama na nganga na Botama donc infirmière azalaki munyarwanda kombo na ye mama Nikusi ya Rwanda mais abota ye bana na ye moko babotamaki na kote wana donc toyebani ata soki obotami kuna toyebi ke yo kote na yo ezalaka kuna ozo comprendre ngai oui na la ndao coopération ezalaki bien mais siko makambo wana mais bazali pas plus ya 300,000 il faut koyeba bana bazali ebele te bafulero bazali babembe bazali banyindo bazali barega bazali donc clan nyonso wana ezali tozo ko vivre na bango sans problème mais sikoyo bango nde balingi nano bazala na territoire na bango oyo déjà baza na territoire na bango bazala ba chef coutumier na bango sikoyo plan na bango ezali nini oyo bayako tumba bazo boya ezali ke bakoti jamais kotika mabele wana ekota ezala Rwanda et puis na koyebisa yo soki ba groupe armé ezalaki te mutu akosa yo te lelo tolingaki to oublier Kivu elingaki kende longtemps mais bango wana bayako tumba bandeko na biso neti bayako tumba ba groupe armé nyonso local wana ezo boya nde ezo ko tracasser bango bazwa mabele te
Ah, ok. Est-ce que Yako Tumbana azana kota FRDC na biso to azana groupe armé na ye o abundaka pour être na moko na biso kendete? Non, Yako Tumba d'ailleurs ngai na koya soki na ye na kine, il faut na proposer. Na epi na proposer ki Yako Tumba azali général ya azali mokonzi munene ya groupe armé. Et puis groupe armé na ye ezali parmi ya munene ya makasi oyo ezoko na kati ya Kivu kuna. Sikoyo Yako Tumba ye a protéger ka population. A protéger ka population ndeko nanga bakosa yote na yebi ba petit na ye ebele ba groupe bandeko na biso mingi baza na kati ya groupe armé na ye. A protéger ka nde population. Ngana lobaki soki boko intégrer bango na kati ya armée puis bopesi bango ba fonction. Écoute la bien, mais pas pour intégrer bango et puis bozi manduki na maboko na bango. Mais beaucoup zwa Banyarwanda bo intégrer Banyarwanda mais botiki bango na banduki. Yako Tumba zalaka na côté na biso azali na FARDC azali grand moto donc grand rebelle. On a boyike akoko jamais ko tika te soki atiki donc mabele ki. Ok, siko musala ya FARDC tendezo sala mabele tika na maboko na biso. Eza ba groupe armé wana. Ok, siko musala FARDC na MONUSCO. Boni Banyarwanda bakobi maboye baye ko so biso mabele. Ah, siko musala na ba musala FARDC na MONUSCO na est du pays. Musala la bango zala kanini kuna MONUSCO na FARDC. Ndeko nanga bato wana baza ba farceur. Ba MONUSCO et puis nayoka ki président Félix et d'abord na lingi ko signaler awangana zali grand supporter ya président Félix. Parce que ceux qui ezala qui était d'abord awa 2018 fin à 2018 tolinga itoka tamboka wana. Wana il faut ba congolais bayeba. Tolinga ki to sala fait sociaux to kata complètement biso to komi na mboka mususu. Parce que ceux qui ba pesa ki biso shadari c'est tout ça. Wana olinga ki oyokango. Baya kutumba ba kokozwa Kivu mobimba na une semaine bazui yango esili mais awa ba M23 bazwaki Nord Kivu Goma kaka papa même 3 jours bazali na capacité ya kozwango baebisa kanga tous les jours mais eloko nga nazo ko ebisa yo problème ezali kaka nde côté na biso ya ba FARDC ozo comprendre ngai oui parce que ba FARDC grand problème na bango ezali nde bafuta ka bango d'abord bafuta makate ndeko yo komona soda bazo futa 40,000 francs congolais 50,000 francs congolais ata yo moko bato ya MONUSCO wana tozoloba militaire moko azwa à peu près $55,000 ata yo moko hein $55,000 na moto bozo futa et puis $55,000 basala kelo komote bazaka kana kati ya ba cop oyoka ki kaka awa année passée bazwa ki ba camion na bango eza rempli na ba minéraux na biso donc bazali wana pona ba intérêt na bango et puis ngana yoka ki Gutiérrez Antonio Gutiérrez na lobby tala mutu oyo ayokoloba sikoye bakobanda ko bunda bosali combien des années awa avec na tango wa Kabila bosala ki ata eloko moko te. Donc solution faut ki balobi ba bato ya MONUSCO ba kende kuna ba yebi territoire wana te est-ce il faut bato ba comprendre est wana eza na bangomba ndeko na ngai toza na ba momitumba ata yo nde nani ngana tambola kuna 3 jours ou 4 jours ko sili sangote na makolo zo tambola butu moyo ko sili sangote. Donc okoya siko na mutu moko soki militaire moko ya Tanzania ya MONUSCO akosala ni. Donc totika makambo wana soki tolingi kimia il faut tozolola na ba groupe armé local wana soki tokokite to pesa bango to armé bango kaka tomo makambo tomona ki Amerique ke armé ba nani ba tokone ya Syrie ba rebelle syrien pour que ba bunda parce que bazo comprendre territoire biso bande ko wana bazo bunda basali bande ko na biso toyoka bango toyeba bazo revendiquer nini et puis tomona soki toko koya au milieu to est-ce que ba ko travailler ba groupe armé soki ba groupe armé ba travailler na FARDC na MONUSCO il peut gagner pas même un mois komona bitumba isili mais soki bolobi ke ba ko kende kuna ko buisa bango ba ko kokate parce qu'ils ont fait ça pendant des milliers pendant longtemps ici mbakate
Ok, président Ligue, oui. Président Ligue Fikiri, sikoyo, yo attaque prince, ya Grand Kivu, Ligue Fikiri Moulenfu, avocat pe mounene ya mboka Congo ko défendre ba Congolais, ne ba paya na mboka États-Unis. Solution nini ko pesa na mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pour être kimia et kota na mondelu ya est du pays. Solution nini ko pesa na lombangu pour être kimia et kota na territoire ya Grand Kivu. Ok. Oko pardonner ngai ndenge ozoyoka mongongo na nga na kati ya téléphone parce que tango nazolo ba makambo ya kuna esala kanga pasi epesa kanga mwa eloko moko boye. Donc on peut parler toute la journée. Mais solution nga naza nango na pesa ki yango et puis na tia ki même memo na tindela ki copie ya memo si vous vous souvenez très bien na tindela ki ndeko Eliazer copie ya memo na tindela ki ndeko nanga Jean-Marc Kabund copie ya memo na tindela ki bandeko nanga ya IDPS copie ya memo na tindela ki présidence na tindela ki pe Vital Kamerhe copie ya memo président ya république aza na memo wana ezalaki proposition oyo il faut tout ça boni toza na ba minéraux ezali ete ba minéraux ezokata tous les jours ezokende nanga muzo ezokende banani ba Uganda ezokende Rwanda tous les jours ba camion ezoleka ku rempli da ba minéraux ndeko nanga muzo akosa yo ezokota ba Zambie mais na lobaki toza soki tozali vraiment sérieux qui prépare la paix prépare la guerre. Tozali ata na hélicoptère mon côté la sécurité. Hélicoptère ça coûte rien. Il y a des voitures trop chères que les hélicoptères de Konangai. Ba voiture mususu ah ouais zalaka trop cher que les hélicoptères. Voiture mo okosumba 3 hélicoptères. Tozana nini ezozanga biso to somba ta 4 hélicoptères totie na ba côté oyo ba insécurité ezali. Totie na Nord Kivu, totie na Sud Kivu. Place ba insécurité ezali, ce n'est pas partout. Neti Minembwe kuna totie des hélicoptères neti Mulenge totie des hélicoptères neti côté oyo na plaine de la Ruzizi totie des hélicoptères nazoloba 6 hélicoptères déjà il y a sécurité et je suis Butu et toute la journée au komona kini ezongi tote ça peut pick up ata ba militaire bazalaka na ba chochire te ba misu bazatana fox ya pamba uzomona fox moko za rouge moko za jaune moko ya pembe moko ya noir ata yo moko et puis tozo pesa ye manduki okende kobuta tozala sérieux na yebi ke président de la république alobi se prendre en charge na ba militaire mais toloba kaka ezala slogan te tosala yango mbangu bandeko na biso bazokufa nga nazoloba solution wana mais solution plus important tokoki jamais boni ndeko na nga dije na yebisaki yo ntango mosusu tozokata nzela tozoleka Uvira eza ville à peu près à 3 millions ya population tozoleka Uvira bandeko na biso ya Fizi bandeko na biso ya Ubwari kote kuna nyonso na Bubembe soki olingi okende Bukavu na chef lié capitale ya Sud Kivu il faut le Burundi ou le Rwanda okende Bukavu c'est là d'abord les communautés que biso na Banyarwanda na Barundi tozo na problème te parce que batika ka biso tozo utiliser banzela na bango ba laisser passer za la kate oye kaka boyo koti na yo bango ba koti na bango sans problème mais biso toza na nzela na biso to utiliser kate toza na nzela na biso yango mukaka quelques minutes quelques kilomètres toleki Kamanyola to koti tozo utiliser banzela ya Banyarwanda na Barundi est-ce que biso toza batute okoko tongela biso nzela oyo pito sali sécurité ici. Ok, Maître Ligue Fikiri, comme tu as côté ma proposition, na lingina yeba tokomi wapi na ma proposition na yo komaka tangu yo moni ba ministère ebimi ba zui makambu yo komaki ba tie yango te na gouvernement ya sika oyo ozo pesa ngo avenir nini oyambisa ngo ndenge nini ndeko nanga Didier c'est penalité en même temps parce que il faut tous là na institution apunene oyo kozala charger na corruption boni na mboka neti Congo luzolo bambiye moko alobaki ke bazo ko détourner 15 milliards de dollars chaque année donc mbongo ya kotonga Congo ezali mais mbongo wana bazo yiba butu moyi ndeko nanga Didier il faut création institution munene oyo et qu'on a chargé na anticorruption. Donc, police nationale chargée anticorruption. Il faut ça. Tout un ministère chargé anticorruption. Où il faut pembeni directement na kati pembeni na mkonzi ya mboka.
Et puis ezala même si ceux qui a lobby qui a créé ministère chargé anticorruption a créé ta structure moko boya munene neti institution moko boya ko la chargé na makambo wana. Mais tout ça la paix keba parce que mutunyo so ya ko kamba institution wana il faut azala vrai combattant parce que bako bundi ça y est ngana sepela kite komona ke totie ministère ya handicapé banini na katino mais ata corruption na quelque part ça c'est quoi mais ngai na koyebisa yo nazo supporter 100% président de la République mais akokanganga muno côté na loba la vérité parce que ngana pesa ki ba proposition mboka Congo ko ki jamais kotonga maté soki tokangi ba milibité. Moi, je ne vais pas parler beaucoup de ma cambo à 15 milliards parce que nazo komona te Vital Kamerhe neti grand voleur. Nazo mona yete, je ne vois pas que Vital Kamerhe a grand mouibi. Mais ndenge bato bazoloba, to bandiko mo ngana bandiko loba, peut-être Vital Kamerhe peut être grand voleur, grand mouibi, grand fakwa. Parce que Congo toza donc na ba mentalité moko ya lukuta et cause la bazo kosela ye mais soki to tie institution wana makambo yo kosila tala ndeko na biso maki mukeba ya zana prison oui c'est prison pour nani parce que a dénoncer vérité soki o ya lobby 15 milliards ba idi za vérité siko ya zana kati ya bloko pour nani et puis na lingi président ya république na ba ndeko na nganyo so bazali kuna na présidence ba ye ba kenga na zana na zotambola na bango na zana problème na bango te mais moi je suis un avocat nazali un légaliste donc makambo to sali na maki mukeba ezali makambo kabila zala ki ko sala bandeko na biso eza bien te a dénoncer lukuta il fallait trop betela ye maboko motozo dénoncer trop betela ye maboko comme ça bato bazo ba ye bake to koti na état de droit mais si ko to bandi ko kanga bango parce que soki bakangi maki mukeba après kozala Daniel Safu après kozala Ndeko Eliazer après kozala Ngai après kozala c'est ça et puis ekoya kozala yo ozosala ba émission bako kanga yo pe il faut savoir cela c'est ça le danger ozo comprendre que nanga Didier c'est ça donc mboka oyo soki tolobi ke tokozela ba moni sabiso ezali neti tozozela oyo tozozela ko nani tozozela donc bato bazo kufa ba ebisa biso ndenge paradis na life lezala tokomona bango jamais hein bako bazonga kate donc ezali one way okay c'est fini bakomoni saka biso jamais ba rapport wana oyo ndeboye oyo nde kimidité. Mais moi j'ai pris que ça lukuta parce que na kati ya Congo lukuta eleki. Bon, Maître Liki Fikiri, avenir ni nazo pesa na gouvernement ya sika oyo ya coalition basali oyo ba utukota ba ministre ya kalana ya sika ba koti ba jeune ministre avenir nini ozomona na gouvernement sika oyo. Ozomona awanga na koloba avenir eza ya munene te parce que kaka 2023 ezoya est-ce que FCC ko supporter Félix Azala président na a ko supporter candidature ya Félix donc avenir na bango eza mwa muki kaka lobi ko sila donc ngape nazomona te IDPS kaka tala na Assemblée nationale ndenge babundaki hein tango ya investir bango bayi bato ya IDPS ba combattre ya IDPS bandeko na biso ya IDPS na ba combattre ya PPRD omoni ndenge basalaki. Donc avenir ezali très fragile. Ezali neti ozozwa nani ozwi satana nzambe ba angelu na ba démon bango nyoso na paradis. Donc vous avez un grand problème. C'est ça le problème. Donc avenir na bango kaka tout de suite komona ba mwa remaniement ba ministre msusu bakotika misusu bako il faut ba binisa bango. Vous comprenez? Ngana ebisa ki ok il va pas venir à lamuka na zaki premier mutu na loba ki dès le commencement lamuka ezo kende nil parti lelo lamuka eza wapi après que là ba misu ba ndiko loba oui c'est ça nazo loba avenir ya FCC na cash lelo to supporter bango pona kinya na mboka mais il y a pas l'avenir. OK, Maître Liki Fikiri toko kende malembe na côté asuka émission na biso mokonza mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi makolo ezala nzela kuna na États-Unis ba préparatifs eza ndenge nini
Oui, allô ndeko Didier. Oui, allô nazo landa maîtrise. Ba préparatif za ndenge nini kuna? Oui, tozo sala ba préparatif na côté na biso tozali ba non officiel. Vous comprenez donc tozali na biso kaka simple citoyen. Biso tozo préparé en tout cas na tozo solana bato ebele o bazoya komona ye ba ndeko na biso moko bazo bima Canada koya ko yambaye ba misusu na solaki meme na ba quelques congolais bazo bima pe na Brésil bazoya awa imaginez na soli na ba ndeko misusu bazo bima na Chicago na Kansas bango nyonso bazoya. Donc na yebike akoyamba na ye très bien tokozala wana pour to yambaye azali président na biso azali te oyo boye donc tozo ko se préparer to yambaye malamu to yambaye très bien. Okay. Mais nalingi ko souligner loko mususu azoya pe awa na makambo politique o ya Nations Unies. Parce que chaque année na septembre bazalaka na réunion o ya munene le kaka na Nations Unies. Donc bato bazala décider soki akozala même pas na ta ya kosala ba réunion ya munene o to moni neti na ba Bruxelles bato bazala surprise te. Ok, ba combattant kuna baza ndenge nini bandeko babundaka pona changement ba kozela na façon nini ba kozela kuna. En tout cas ba combattant bazozela ye pe na poto na Belgique kuna bazozela ye. Mais ekozala te kana ndenge na lobby ekozala te neti Belgique parce que Belgique kuna ya sola kendaki pona ba coopération na banini na kozongisa donc relation entre Belgique na mboka na biso. Mais oyo azoya awa pona makambo ya Nations Unies na ba réunion na bango oyo lekaka chaque année. Mais biso tozo sala préparation ya munene penza na ba combattant ezali ya munene penza et puis tokosepela pe parce que tomoni te na kati ya horaire wana soki ya koyamba bato ebele na ba réunion boye. Mais il faut ta wana ezala tozo préparer ekozala et puis moko akomona kendo ba congolais vraiment partout azokende il y a l'amour. Ok, il y a un rebelle ba fourmi rouge na Canada va se préparer déjà na Ottawa. C'est ça. En tout cas tozo nazo yebisa pe naozwa pe opportunité ko yebisa bandeko na ngai nyonso oyo bakoyoka bakolanda biso basala bango nyonso bazali awa basala effort ya kozala mutu nyonso aya massivement. Vous comprenez? Toloba te ozala moto ya nani ozala moto ya FID tonini ndeko nanga oyo azali actuel président na biso soki marté ta na ye toko supporter ye pe oyo ta ya Félix to supporter Félix. Donc nazo lancer message bandeko na biso nyonso basala effort mutu nyonso biso tokozala wana tozo lancer pe message ba misusu pe bazala baya mingi baya ebele ko pesa ye donc support pona nini parce que Coran et lobby soki te boyi bakonzi oyo Nzambe azopesa biso Nzambe akonyokola biso pe akokontinua kopesa biso bakonzi oyo bakobeta biso singa bakonzi oyo bakonyokola biso Bible pe lobby ke bakonzi nyonso oyo Nzambe apesaka babimaka epai na ye toute autorité vient de Dieu. Donc tozali ke obligé ya kotambola na président Félix mandat na ye kosila deke esili soki fayulu Nzambe alobi ta na yo fayulu tokoide ye pe tokotambola na ye ce n'est pas un problème. Mais oyo tosala effort kinya ezonga na mboka économie ezala bien makambo oyo azoproposer ba éducation gratuite totambola biso nyonso ensemble makambo nyonso ezala réaliser. Ok, président Liki Fikiri za mitema mimi bale ya suka na ina tuna mutina moko nana yesi mapasa ba congolais ekonanga ezali wana question na yo oyo otuni ezali question moko oyo ezosala meme bandeko na biso mususu oyo bazo ndima te Félix comme président ba oyo bazali surtout la question wana pona nini bango bazozwa toujours biso tozo solution zo changer te ndeko na ngai prenez-vous en charge ezokoloba nini ezokoloba donc tout ça là effort kotika te ba politicien mutu moko boye azwi biso neti en otage Congo ekomi ya ye famille moko boye bango nde kaka. Donc biso tomi organiser
tosala ke mboka na biso etambola. Problème ezali elo bakombata mingi bazali divisé. Même kosola na ba misusu bo tozali kosola na bango. Ba misusu nazaki avocat na bango. Deke ba monika katokomi na côté misusu bango nyonso ba retirer ba dossier na bango. Vous comprenez donc combat et comité awa combat et comité na makambo ya kanda. Vous comprenez? Or soki penza totali bande ko na biso baza na Congo kuna ba politicien tala ndenge bazo ibambongo. Tala ba oyo ba eka kaka une année deux aboyi tala ba tongi bamboka bani. Donc prenez-vous en charge les okoloba pe. To kanga ba mi biwana. Mais union soana pe ezoko senga volonté politique il y a Félix Tshisekedi, actuel président. Parce que bien to kanga bango boni. Okuyaka ka boyo lobi to kanjio, non? Donc il faut travailler na yete ayo kabiso et puis a insérer ba idée na biso na kati ya programme na yo. C'est ça. OK. Makambuni ko loba na peuple congolais nyos ba kolanda yo sikoyo fils digne ya Grand Kivu Prince Nengo Zalibong. Oui. Première chose, d'abord, on a l'ingaki koloba ezali d'abord. Makambo ya Mak Mukebai, président yemoko atale lango. Parce que ceux qui t'ont raté oyo, démocratie, commencement à kukufa nango yango wana. Atale la makambo oyo. Ngai, nazali contre, mutunyo soya, kafinga tous les jours. Mais, makambo ya Mak Mukebai, il faut atale lango. Nga nazali moto ya lamuka te me bala bato ya lamuka baza bande konanga donc na okona lingate kaka bokangi moto parce a dénoncer le komoko boy. Il faut atale la makambo wana Maki Mukeba za la rétablir immédiatement sinon ko za la soni pour la démocratie na biso. Deuxième chose na ningi koloba président de la République a sala effort koyoka te ba oto kotia ba UNESCO ba nani pona Kinya na Kivu e ko simba te. Salaki yango ba MONUSCO wana ba nyangaragata ya ba militaire ba kosala eloko moko te. Donc ata la ndenge ni to kosolo na ba général ya kotumba na ba ndeko na biso oyo ya armée ya nani ya ba groupe armé to insere bango oyo ba ADF nalu biso moko to ko bunda na bango to ko silisa na bango ba mai ba ko beta ADF nalu une minute to ko beta ba ndera hamu ba Rwanda bazoko ko kangama na ba zamba na biso to ko beta bango une minute. Mais ceux qui ont un MONUSCO va kosalani. Donc tout petit à cause mbongo to jeter ango pamba to mbongo wana to futa ba militaire na biso bien. En même temps atongela biso nzela yango mo. Abimisa biso na kati ya soni koleka Rwanda, Burundi tozokende na Bukavu. Abimisa biso s'il vous plaît. Bimisa biso na kati ya soni. Tozali bana mboka Congo eza Rwanda, Burundi te. Donc ezali wana pesa biso ba hélicoptère ya sécurité. Pesa biso ba moi pick-up ya sécurité. Futa ba militaire ata moi $20. Bakisela bango ata moi $20 mon président. Okomona makambo ko changer. En tout cas c'est ça. OK. Président Ligue Fikiri, ozalaki na moi mu question muke à ko répondre na makambo o etali santé ya mwana mboka Eliezer Tambwe. Yo ozali avocat na ye. Ba misusu balobaki akosaki azaki malade te. Ezalaki montage. Est-ce que yo ozalaki kuna aux États-Unis? Ozalaki na elongo. Makambo wana koloba ezaki ya solo to lukuta. Ndeko nanga soki moto alobi moto azokosa ozomona d'abord congolais aza mutu moko très dangereux hein? Congolais ngai nazali congolais mais nalobi tozalaka bato moko très dangereux en même temps parce que moto azobela moto donc il faut moto azokufa il fallait azonga na casquette azonga na kati ya cercueil comme ça bato bandima ngai nazalaki awa na mona nyonso na ezali te moto azokoyebisa nga na moni yango nayebi ba docteur na ye nyonso na ko mema kotangela o bakombo bato bazali ko traiter na ye bazali ko taila ye santé na ye tous les jours na yebi bango na koyebisa yo ndeko na biso Eliezer azalaki malade ya kosakana te bato batika ko sakana azalaki malade d'ailleurs nga nayebisaki avant akende kozonga te mais quand même parce que azana bolingo penza ya mboka tango azalaki azo ko ibisanga maître il faut nazonga maître il faut nazonga tous les jours azoloba il faut nazonga na ebisi ndeko nanga kozonga boni yo santé ozo sala santé bongi ezala bien
il faut nazonga mettre il faut nazonga na lobby okozonga te nga d'ailleurs kozonga nenga na zaki contacter na isaki zela muke na lobby te il faut nazonga mais il faut bato bayeba kende kona biso azalaki malade nazana ba document nyonso ya nini awa pe tozolandela yango ndenge nini tokosala dossier ya bato oyo bakotelaki makambo wana eza makambo mosusu nalengi clencher te ozo comprendre oui tozotala ndenge nini tokotia dossier na kine totie ba dossier oyo tosali dossier moko ya makasi penza parce que oyo eza attente ya vie ya moto ok mais eloko na lingi koloba pe il faut pe azonga pona ba kokutana il faut asala ba suivi nga nazobisa ye il faut pas la kozomona nzoto ebongi eza ekomi nango bien orke na kati oyebi te donc aza bien docteur ayebisaki nga aza bien akoki kotravailler akoki kosala mais il faut asala ba suivi na ye toujours ok totombi boto ni mettre Liki Fikiri. Merci Ndeko Nanga Didier. Bonne journée. Ok, merci. Merci bandeko balandia to comme moi boende zalaka. Bomoni to uti ko zano ndeko en direct des États-Unis. Boyoki apesi makanisi na ye. Oh mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Oh Moïse Katumbi. Oh Martin Fayulu. Mais bango so ba kolekate Congo ko tika Congo. Nini autre ko sa mboka biso ko tika Congo. Ba respecter biso mboka musu denga zakata Mobutu. Pona wana to kutani mbala sima. Tika ete kimi ya nzambe ezala maboti na bino tokutema ko malopi